Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Biso nyonso na bilere butike tokotana biso tolata voya nsimba bogar tala hey! Ezali na ndenge na yo mwani balobi tokota lelo biso nyonso na bilere butike tokotana biso tolata voya nsimba bogar tala aye ezali na ndenge na yo mwani. Ka eye na kati ya Matonge, maison de passage na biso. Maison de passage na biso yango oyo, maison de passage na biso eza na ba climatiseur, ezali climatisé. Maison de passage na biso eza na Matonge na Irebu A37. Maison de passage na biso toza na ba appartement oyo ezali ya 2 chambres, salon, cuisine. Tous les deux chambres wana eza na ba toilettes na kati. Maison de passage na biso tozali na appartement oyo ezali kaka salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette. Toilette na oyo salle de bain na oyo na kati. Chambre oyo ezali ya pamba oyo eza kaka na salle de bain, okoyamba bapaya na yo na kati. Chambre oyo ezali chambre salon cuisine, salon ezali ya monene comme okoki koyamba bapaya na yo na kati, comme okoki koyamba bapaya na yo libanda. Mai na biso ebimaka kitoko. Courant na biso toza na ba lune ebele, toza na groupe na biso soki courant ekei totie essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, eza na sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na Matonge toza kobengisa bino mwana nyonso tu ya poto, benga numero oyo ozomona, réserve place na yo mpona ozwa place na yo ya kolala. Na kati ya maison de passage na biso tozali na boutique. Boutique oyo bazoteka ba divers, bazoteka nyonso tu na kati ya boutique wana. Tozali lisusu na nini, voiture oyo totie na disposition na bino bato bozoya na katikati ya maison de passage na biso oyo tobengi yango Bidor. Contactez Bijou d'Or TV, contactez numéro oyo omoni, réservez place na yo, ozwa place na yo avant parce que ba place na biso mingi eza kozala toujours occupé. Benga avant, zwa place na yo, okozala jamais déçu. Merci. Salut, salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture, elle est confortable, donc climatisée et tout et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je reprends pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture, elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, Voilà la voiture, elle est là pour vos déplacements et tout et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture, elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Buteur TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye. Oui, botali video na biso ya publicité, voiture na biso eza na Congo, moto olingi okende na yo Congo, contactez Bidor TV na voiture oyo outi komona, okozala jamais déçu parce que mama Bijou d'Or alobi eza mpo na biso ba diaspora. Mama Bijou d'Or naza na besoin ya ba partenaire. Yo partenaire place ozali, contactez mama Bijou d'Or. Mama Bijou d'Or aza na besoin ya ba micro, mama Bijou d'Or aza na besoin ya ba ordinateur. Bosepelaka na mosala na nga, soki olingi osoutenir mama Bijou d'Or na mosala na ye, numéro na nga eza wana. Merci.